Bomona, botala bino bato bayesanga bo bisomba botte, boderbe mai eza tiawa. So botte ngo na osomba botte esukaka awa, na osomba ngo na olata ngo ndeni. Botala badégâts, tokimi bambula banda 6 heures, totelema ye boye ti heure. Otala ndako, omoni a ndako na biso, nalakisaka bino ndako na biso. Ta ndako na biso yango wana, mai edindi, biloko mosuku totie libanda. Oyo bozomona oyo, otala oyo douche tosokolaka, botala douche nde ekomi na toilette, tosangisi esika yango. Tala nde ekomi, botala sikoyo bandako yaya, botala bandako. Nayebi bino bato bosololaka na bakonzi ya mboka, mpo ngai bavidéo na ngai oyo neti ezokoma pa Constant Mutamba. Papa, nayebi oza ministre ya justice, s'il vous plaît papa, kotano ata makambo ya bata mombele. Pardon papa, tozosouffrir. Baninga mosusu mbula soki ebeti esuka libanda lopango, mais biso ezodéborder ntina bandako. Kotela biso papa gouverneur de la ville Daniel Bumba. Papa, ozaka na Kanas awa, chaque fois soki osala bavidéo na ngai, natangaka kaka komona papa Daniel Bumba, parce que yo nde okotela biso makambo oyo. Boyena na bakalamu, bokire na bakalamu nanu oyo ya très important na minute oyo bokosala lomango ya kokire na bakalamu. Tant de peuple a souffrir depuis totelema neti nga depuis 6 heures na banda nazala ya kotelema ti heure oyo 9 heures. Mbula eyobeta, toopola libanda, tokimi mbula. Botala, botala bino moko peuple ndenge aosouffrir, peuple ndenge aonyokwama. Mombele, komi na Limete, quartier Mombele, toza tozosouffrir. Tovandi na bakonzi ya mboka bazaka awa. Mama bourgmestre ya Limete, s'il vous plaît mama, nayebi na ngai yo te, mais naotanga parce que oza bourgmestre ya Limete. Oya te, namona bato baya te. Mama bourgmestre, moto atindi biso toya kotala baye bato oyo otinda baya. Gouverneur, bourgmestre oya, mama bourgmestre, ti lelo otikala oya te, otikala te. Puis na Mombele na biso oyo tovotaki, Mombele mpena tovotaki, mais tala sort eya boya na baélection, bovote boye. Nga molobeli na bino mwana Mombele, nga molobeli bino mwana Mombele, soki nakomi kuna bapasi oyo nyonso ekosila. Tozwi bavoix na biso ya mawa, tozwi, topesi bino. Aye lelo bozwi, bobimi, batie bino na baplace yango ale booloba lisu te, bozoloba lisu te, bovandi kimia, bomema komi ya famille na bino, botambola na mituka, botonga baimmeuble, botonga bamemling. Peuple azosouffrir, mais biso topesa bino bavoix po bofanda place boza wana, mais bozofaire souffrir peuple. Peuple po avivre na kimia, azala na makambo nyonso ke normal, il faut ke mboka mundele, États-Unis, bapoto, bapays étranger wana nde peuple ake kofanda kimia, wana nde peuple pena ake pena kopema. Ndika akomi na paradis, mpo namona poto yaka paradis, ato wana lifelo, RDC lifelo, RDC toza na kati ya lifelo mboko mpena. Ngango mpo batiaka so mpe allumette, soki mpe bombe bombarde Kongo mobima na baprovince, tokufa mpo peuple asouffrir. Mpo nini bamosusu, mpo nini bino bakonzi ya mboka loko bosouffrir, peuple agagner, aprofiter ata na mboka na ye mo, mais peuple asouffrir? Mais bino bato oyo tovotaki, boza wana, bamituka, bamemli, banini, botonga bambongo wana, bokotonga na famille na bino, bofongola bamaison, banini banini, baboutique, mais tani peuple asouffrir. Mais tovotaki, mais tovotaki, mais tovota na kati ya Bombela, tovotaki, tondima oyo ekoya eya. Lokola baolinga tokufa, soki inondation esalami, tokufi, bamurs ebu, bamurs ekwei, bato bakufi, ndo boye na famille moko topia bino 1000 $, famille moko 1000 $, famille moko 1000 $. Oyo bato bandeko na bango bakufi, 1000 $ kana tokosala nango nini? Ekozongisa biso bato oyo bakufi to ekotongela biso bandako oyo ebukani? Papa, boyebela vision s'il vous plaît, c'est le temps. Peuple osouffre, eza soni, eza soni. Peuple soki congolais soki ake libanda mboka, akumisa naza bien. Ebele bakoma na bango bafrançais, baboya na bango Kongo, bandima su Kongo te, balaba mpe nde bakoya su RDC te, po souffrance eleki, mpasi eleki ta depuis.